Zoa kaye, zoa Bible na yo. Amen. Est-ce que tu veux mettre la Christ maboko makasi? Nzamba lobaki na tindi bino mabonde la 7 jours. Pokokuta mbula, pokokuta moya makasi. Mais bon ba kosani. Au supporter. Moni batu baza battu na melaki na tombe. Ko melaki. Yo melaki. Hein? Mais sur le mi ponani. Kwezana batu musuba meli na bangopeta. Lelo est à 3e jour, wapito solo bela. Qu'est-ce qui est à la base de ma souffrance? Nazo souffrir pour nani. Et loko ni nezo sala pote ngana zala ne ta oye. Qu'est-ce qui est à la base de ma souffrance? Ce qui m'a commis la dimension à Botuna, pourquoi nazo nyoka? Pourquoi famille n'a pas besoin de vivre beau? Solution pour peut s'amener. Est-ce que nous avons la prise de conscience? Nous avons des mêmes de délivrance dans nous. Comment une jeune fille, à Zokola, Makamozo Simba, mais avant bon, les familles n'a pas besoin. En boutique à la paix bongo, famille n'a pas besoin. Ce qui, prophète Jérémie a dit, pourquoi ma souffrance est-elle continue? C'est qu'il n'a pas sa solution. Cause à liboso, malheur les oyanam de la battue, tout le belaki, ou qu'on a liboso, c'est la désobéissance. En la parole de Dieu, dans la directive en Zambé, peut-être aux Anglais qui koyoka baboti. Lobby to sololaki, n'a pas cause les effets des paroles prononcées. Maloba, o baloba, kana kacha mabota na biso. À travers maloba na des salike biso to bika ba makamusu to so bika. Les effets de la parole prononcée. Papa désiré vandi à boti bana main quelque part moi na moba pesi passe a bimisi maloba. Yo okonyo kwa azozela mwana wana nyonyo kwa manzoka de mwana yazotiela motema nde maloba nesani eke kosimba vie bébé au moins makamazo sale ozo comprendre quand vous okuta mabota ba quartier musu okota kina ba jeune garçon no bien lolo ba ko ba jambe ba ko mo benda penza tige ba zwele biloko na ba quartier bazo kuta ngolo mena ba mapam ya moni service salemia. Alléluia. Et l'eau a dit que son travail est ça que je suis. Ici quand ma table est là comme ya table. Et puis ça me là. Il faut somba ou arracher ici kawa. Les lots toujours quand on est là comme sous rapidement toujours zoa soutien ma sous. Où et comment tu es né? Où et comment tu es né? Wapito ici quand on est au botamaki. Et comment tu es? C'est quand tu as un débat à pembeni na yo. Obotama wapi, tu obotama ndenge, tout nae. C'est ça le problème. Où et comment tu es? Est-ce que tout est bien? Frère, sœur, obotama wapi, pendenge ni, tout nae. Ozo solo là. Peut-être que vous plus loin de la gare à Botamana qui a un problème dans les awanate. Ou Bissika wana ni le Salema, ni le Leka. Mais le Lenge ni yo au Botama. Est-ce qu'il y a des gens qui ont Botama na kata matiti? Ba bote na bilanga, bali. Hein? Ou soit Botama na wenze. Où et comment? Naissance ya mutu, lié à naissance ya mutu, ils ont joué rôle important dans la vie ya mutu. Bisika mutu aboti na lolenge mutu abotami. Ndezo sala même ko bloquer soit ko pambo la vie ya mutu.
mwana abotami na New York, abotama na Windsor, abotama na métro. Différence ezana mwana abotami na maternité ya mama yemo. Est-ce que mutana ninga? Oya abotami na New York, ata abotami na métro, azui la nationalité. Chaque fin du mois, bafutaka $500. Bébé wa. Mais abotami na mama yemo, fin du mois, 0.00 francs. Wana to côté de la montée. Différence monnaie. Alors, ce qui monte au Boka, il y a des psychos botamate, et le lengo botamate, au Kanga même vie na omobi. Autant il m'a commis. Néhémie chapitre 13, 1er jusqu'à 3e verset. Néhémie 13, 1er jusqu'à 3e verset. Zèle de Néhémie contre la transgresseur de la loi. Dans ce temps, on lut en présence du peuple dans le livre de Moïse. Et l'on y trouva l'écrit que l'Ammonite et les Moabites ne devraient jamais entrer dans l'assemblée de Dieu. Parce qu'ils n'étaient pas venus au devant des enfants d'Israël avec du pain et de l'eau. Et parce qu'il n'y avait pas appelé contre eux à prix d'argent Balaam pour les maudire. Mais notre Dieu changea la malédiction en bénédiction. Lorsqu'on eut entendu la loi, on sépara Israël tous les étrangers, d'Israël de tous les étrangers. Amen. Amen. Où et comment? Peut-être où? Au bout de la maternité. Mais comment? Est-ce qu'avant naissance, il y a? Et le connaissant? Hein? Zéni. C'est parce qu'elle a tellement dit où et comment? Zemiwana Obabotio Jean-Louis n'a dit comment l'autre. Et yelo lenge. Et c'est une chose là. Au cause à Lausanne, ndakwa di bala voie normale. Moi si na mon bali mais ba concevoir moana mais moana n'a sous la malédiction. Mais pas boti na ba voix. Non papa na maman na kaka ndakwa di ba mais moana ba boti a vu malédiction. Parce qu'il y a des bureaux que pelé du colère maloba. Papa dit non, Zemio, on a la possibilité. Moi, des fois, ça, au long de la zé, maman dit n'a pas de miette, n'a pas ça, des bébés bandits. Mes ententes et bandits. Papa, maman, père, quand il m'a dit, papa, ce qui a yé, allez, jetons, il tombe. Boy. 9 mois, coqueraté et coquille. Maman, qui passe à Bobo, papa, puis ici, bon, même la maternité. Bébé, père, abîmé. Abîmé, moi, dans mon bail. Et l'ogia, tata. À cause de ce mot, à cause de ce mot. Hein? Comment tu moi na kokana na ye. Papa sali. Azui comme père sali. Sikoyo attitude ya zalaka nango avant na pendant grossesse. Alongola. Et ko salani. Et ko affecter moi na wa. C'est ça le problème aux autres à moi dans soit botami bien. Mais nervosité. Mouli-moi tanda moko terrible. Des fois Zoango pendant la grossesse. Des pères parents, il y a ça. Moi na choka zana libu maman belima yé pas ça. Ils ont copié. Et là biloko et belé biso bana nzambe photo brisée. Ce que sengeli moto a opé offrande pourquoi que l'opane l'eau faut que ça là. Pour éteindre jusqu'à 4e génération. Bible lobi, ba monite na ba moabite, ba koki kokota na assemblée de Dieu, que asali nini po ba kota te, cause de naissance na ba.
nzamba biba batie mobeko baye kokuta mobeko Moïse ça comment celui qui a monite Moabite pona bango isanga ya bana na nzamba kokota pour dire que bazana droit d'héritage que bazana droit ya bénédiction que mais ba énumérer moi cause mon cœur non tant Israël azoya baboya kopesa bango mai batekeli bango mai na mapa mais cause za wana te bazipi cause uti lolenge bango bakotama yango na tuna où et comment donc on peut ça moi exemple de Bible toujours il manque dans Deutéronome chapitre 23 verset 2 et 3 votre côté directement aux orateurs sur Deutéronome 23 2 3 celui qui est issu d'une union illicite n'entrera point dans l'assemblée de l'Éternel. Celui qui est issu d'une union illicite n'entrera pas point dans l'assemblée de l'Éternel. Même sa 10e génération n'entrera point dans l'assemblée de l'Éternel. L'Ammonite et les Moabites n'entreront point dans l'assemblée de l'Éternel, même à la 10e génération et à perpétuité. Amen. Basalini. Bible le béni. Motonio so abotami na lolenge ya nini? So lolenga malamu te na botami mama zizemi bakena ba lolenga malamu te. O ba senta bana pakachu. Amen. Moto abotama na inceste. Tata mwasi azui mwana na ya pesi non héritage il faut ça la boy. Ba botami na kata libota eza voani illicite banzela mabe est-ce que ao yo botama na voie normal to ina tuni ko papa na yo oyebi yana bana ba bomba bango koko akoma nani ozo répondre tele to seza maloba nzambe po yo na ngato pika soki to botama lolenga na to sani to se sauver faut que tu na parent na yo maman soki azali maman na na botama ndenge na zemi na nga nini leka mama ko betolo biso zemi na nyoka nga na papa na otoka bwana nga na zonga kai pana biso sima ko bota yo nde na sali baye ko zonga nga na ndako awa bazali ezana bana musuba botama non ni nyo ya ba parent mwana nkasi atata ye na ndako aluli mwana wana na ndako papa basangali nzoto azwi zemi tant bazise mazali mwana na famille mweto loba te famille ko kukufa ko kota to sala ni to zipa kaka bazipi mwana botami mais mwana na zabo ba doter ye mwana papa mais azaka mwana papa te yango moto alolenge wana vie na ye ezala batu mutu nyonso abotama na union illicite lolenga mabe vie ekozalaka te soki aluki Christ vie ekozalaka te soki aluki délivrance peut-être le mwana oyebi te mama aboti yo nde abotama bongo so balie na ye nyonso wana ya malédiction eza likolo na yo parce que obimi na nzela na ye makili ezotambola likolo na yo ezotambola likolo na yo est-ce que obotama na voie normal baboti yo ndenge nini est-ce que ozali histoire ya famille na bino te soki tokoti par exemple neloko abenga kitui babotama wapi na kati ya libota non to mwana mabala na mingi toto normal ezalaka te mwa geste moke eza libala famille yango nde meme ekweli alleluya alleluya soki tozoyoka babi Moabite les Moabites et Ammonites n'entreront jamais dans l'assemblée batie mopeko catégorique bakoki kokota te. Est-ce que vous avez Ammonite te? Est-ce que vous avez Moabite te? Ah wakati na so ba Moabite bazate ba Ammonite bazate papa na nzela musala mama na sima viva el mogoboye ayaka lala kana ndako na butu papa zeni batalika bazipite mwasi na balaka na mbongo basani babombaka likambo
atote nzembe ya papa mais nzembe euti libanda mwana na botano soki aluki nzambe te ana vite esike tokometela kristo maboko makasi yango yo moto oyebi liloba kobalisa mwana na yo yaka tovanda que le mariage soit honoré de tous. Kende na voie normale, soki parent ya mwasi, habité frère, mwana nanga lokolo sali geste oyo, otika data na nyongo ya 200, na libéré yebo kele koluka mukolo bozwa ya kosala ni. Wana fungoli nzela. Parce que mutu azana autorité za nzambe te ye parent wana. Mais oyo bino mi bale ko yokani ka bokei. Faut zonga na makolo ya Christ. Soki te mabe makasi. Tozongi na Genèse 19 rapidement. Ba monite wana yeloko nini ye ko bazwa mobeko ya kokota na royaume te. Mobeko ane uti pourquoi? Qu'est-ce que bango ba salaka eloko nini parce que ba yeko kotama ba kuti mobeko même bango ba salaka 19. Ba monite ba salaka nini papa désir. Ba monite na ba moabiti ba salaka nini. Bango bazabana ba kokuta mobeko basi ba komana Bible bango kota te eloko ni ba salaka. Et ça, on dirait que les lois établies, les paroles prononcées, au bout de la famille, ils sont pas dans le bota songol, clan la bino na évité. Ils sont au bout de la caméra, balakate. Écrit, c'est pour maman, à cause de l'homme et les garances. Il y a une famille qui dit, ils sont au bas de la famille songolo, qui est au bas de la peine en boca songolo, qui est surtout dans les années l'homme et komaka. Batie mondolo ceux qui ont traversé au nom de l'amour au yeba qui to katisi au memini mbano yeloko 19 premier verset au kiti rapidement. Les deux anges arrivèrent à Sodome sur le soir. L'autre était assis à la porte de Sodome. Quand l'autre les vit, il se leva pour aller au-devant d'eux et se prosterna à la face contre terre. Puis il dit, voici mes seigneurs, entrez, je vous prie, dans la maison de votre serviteur et passez-y la nuit. Lavez-vous les mains de pied et vous vous lèverez de bon matin et vous poursuivrez votre route. Non, répondit-il, nous passerons la nuit dans la rue. Mais l'autre les pressa tellement qu'ils vinrent chez lui. Il entrèrent dans sa maison et leur donna un festin. Et il fit cuire des pains sans levain et ils mangèrent. Il n'était pas encore couché que les gens de la ville, les gens de Sodome, entourèrent la maison et depuis les enfants jusqu'au vieillard. Toute la population était en crue. Il appelèrent Lot et lui dit, où est les hommes qui sont entrés chez toi cette nuit? Fais-les sortir vers nous pour que nous les connaissions. L'autre sortit vers eux à l'entrée de la maison et ferma la porte derrière lui. Il dit, mes frères, je vous prie, ne faites pas le mal. Et voici, j'ai des filles qui n'ont point connu d'or. Je vous les amènerai dehors et vous les ferez ce qu'il vous plaira. Seulement ne faites pas rien à ces hommes puisqu'ils sont venus à l'ombre de mon toit. Alléluia. Dans Sodome, batili ba ange mission à détruire Sodome na Gomorrhe. Mais dans Kata Sodome, il y avait un homme. Où est-ce qu'il est le Nzambe? Où est-ce qu'il est Moussala Nzambe? Lot. Lorsqu'ils sont arrivés à Sodome, Bakuti Lot. Lot tama moni bango na ndako na bango a invité bango. Allez si bango ko. Pardon, je vous prie. Boko ta na ndako na ngai, bo passer nuit. Balobi boy, tokola na ndako na yo, tokola na balabala parce que mission ba yeba détruire mbo.
apprécié bango abondeli bandimi bakoti na ndako subitement ntango bakoti na ndako bato ya mboka basali bamoni nano butu balali te bantoure ndako na bakoko oyo bato nyonso bantoure ndako ya Lot bimisela biso moto otie na kati bato wana babibi tozoboma bango lelo ya isi bango babite bedi abimi libanda bedi porte na nsima bi je vous en prie na ndako na nga naza na bana basi bana combien bana na kati ya basi mibale baza na kati ya ndako nabimisa bango po bana wana baza bamo moseka ya mibale wana bango mibale baza bamoseka ya yo baza combien na ndako baza na etat nini c'est ça le problème na tuni oza na bana basi combien na ndako baza na etat nini motuna est-ce que baza bamoseka ou basi baleka ikela bokungu na boîte. Alléluia. Zamba sunga biso. Na biloko musozo mona bato ba perdre de vie à cause apprécié. Papa zo numera yebi ta ya banana ya zo bi banana na livre. Azo ndima a livrer banana yo bazaba museka. So bo dingi bozo wa museka na ngabo sala nyonso bo lime. Bo sala bato basani. Bo garder bato. Ba buni bato na ba boyi bazana posaka ba Bible lobi bato na ba ye ba bendi l'autre sima. Ba zongi si l'autre sima. Bato na bazali na katanda. Moko aye a bendi l'autre a zongi si l'autre sima. Akangi porte. Beti mulimo aveuglement. Bota na mobimba. Baso comprendre loko bako salate baso luka porte. Baso mona bisu porte te. Après bato na basali. Babi baki ba ici. Sort et Sodome. Yo pimana mwana bana na yo. Parce que toujours tumbambo. L'autre a pimi na simévénement et salemi. Babomi bato na nyonso. Nantina kokende l'autre na bana bakokende wa. Bakomi ko raisonner tout que les bisika nini. Donc vanda wa. Botonga ndako te. Bazana ndako te. Via sika biloko pe nyonso ba memite. L'autre a eu besoin raisonnement. Tokende tovanda tanala luboko bakie na luboko batie moi hangar épandé dans la vie. Combien de personnes? Il faut à 3 personnes. Tata na bana miba ya basi bami seka na mibale parce que baye bana mibale na vie parce que ba koli papa ba ngomi ça dans le bois papa bani na bango papa moko mokolo ko zotaka na 30 s'il vous plaît 30e verset à 19 wana Bible lobi. L'autre quitta soir pour la hauteur et fixa son âme sur la montagne avec ses 2 filles. Car il craignait de rester à ton soir. Il habita dans une caverne, lui et ses 2 filles. L'aîné dit au plus jeune, notre père est vieux et il n'y a point d'homme dans la contrée. Pour venir vers nous selon l'usage de tous les pays. Viens, faisons boire du vin à notre Père. Et couchons avec lui afin que nous conservions la race de notre Père. Elles firent donc boire du vin à leur père cette nuit. Ce qui moi n'a yébi faiblesse ya papa baby. Alléluia. Bango ba meli papa na bango masanga. Mezana bano ba meli sa papa na bango poison. Papa akota mabele. Bazali na mabota. Petro ko sana libota ko sana kare to boma yeka. Poison déranger so na bondoki. Bible lobi à moi la vengeance. À moi la retour. Au sale loko il faut la délivrance. Bana bazui initiative non toko bana boy papa comme vieux mais biso atozana biso misato na papa ce que toko sala ne toko faka pe mi bali luka poise moi mi bali bazana contre ngo pété tozo ni to mela papa tozo kama sanga to pesa papa to pesa papa meli masanga là to droguer ali makambe bana ya liboso ba melisi papa ya liboso arrêter le corps ozo bazonga ayebisi pe leki na ye ami lobby yo pe meka ba merci so papa ba droguer papa ye pe aki na éviter so ba kaltra ba période na banga pa ba ngomi ba ko na baze na kobota moko aboti moab moko ay kobota amonite source ya ba kombo mi balé bible lobi ba kokota na royaume de Dieu
Ammonite na Moab baza bana o babotami na tata nani papa na bango koko na ye papa koko Lot na ba famille musuza na bana musu akoli aba comme frère comme pasteur mais mutu abota ina koko na oui koko aboti na mwana na ya mwasi ozo tia bazali ebele bon ba viole ozo yoka na famille a violer mwana intention des amis so pour mwana na petaza mwana mo so akola ki a sopi moi ba 200 akofo ata yo so ba sopi o $200 o kanga mono kina tuni mutu na yo na lo ndenge na yo 200 papa na yo 200 zo akoloba yo koloba 10 kutu zo zo bongo loba ka ya nzela ba déranger ko zo ka ko yo sa papa mwana mo ka zo déranger na veli bonjour na posa ko boya papa garçon mo ka déranger na veni ma peine ao a déranger na yo sombo ke chaque oso yebisa papa yalo na boy na nga yana suka le makambe bani est-ce que tu vois peut-être la colonne à biso papa comme ça attendez tout temps on a des somoni garçon na fille bazo somoni garçon et le comme fille le comme na somoni gako déjà est banni quand on doit faire l'examen d'état Aza déjà connecté oui on l'a pété où est comme il a dit ça boy na mais kende cool boy na monoko na motema te bon sala lokola bana Lot basi ba koli baba saba mais loki debisi bango likanisi wana ya kokoisa papa na bango tango bakoisi papa bazizemi bana wana Moab na Ammonite bamemi malédiction à travers jusqu'à combien 10e génération ezawa babi 10e bakota mana espèce yo to boti mwana no aboti odia ça sous la malédiction. Tu veux louer délivrance, c'était au stade d'offrande de mon normal. Papa, maman, quelque part au Souka, pour louer mon salaire yakati. Ba engagé au Sud Kam. Parce que le lingue au pimi na voie illicite, le lobby, toute personne ou à côté na voie illicite, à côté du royaume des cieux, faut qu'on nous examine. Okanza basi ozo mona kolia na mwasi za kolia na ndo mwasa kozwa zemi ya camarade mobali na akangi monoko ato tubie moto yo bokoli mwana mzo bokola mwana ya camarade akoli to tangisi na zaka mwana ya mutu ayebaka mama mutu ayebaka mwana bosolo ezana mama Yamu foko luka ba mama bele ko tia bango pression mama yebisanga na za mwana ndani. Soko moni mwana elongi ni ya mama ni ya papa tuna bien. Akeko yiba wapi. Soki to ba ko koma ba iti na ba moabiti na nda. Alors soki ba ko ba moabiti na ba moni na ko komi na problème. Ipambo le rosalate. Est-ce que vous mettez la Christ ma bonne matin? Si na bête abino sur papa bali moi c'est na voix normal. Maman kitoko parce que l'autre kitoko maman na kitoko. Papa tali lokola za papa désiré aza chef aye abio moi ça so comme moi c'est na na côté le chef. Azui moi ça na bali balaki a comme c'est moi c'est. Papa kolo moi so abala moi ça na zo lelaka. So ye bisanga bana nyusu ba dimina denye wana ya chef. Ba uzana vie kodani. Maman na yo mobala balaka ye wana mbabo ba kimisa ko kimisa kwa zaka lo koso mbongo ya ko lata mobali ko saki me wa pesa mbongo libala atika la bongo or bo sala de ya alliance la fille vous avez vu comment to ko zoka bongo ya mo jo mona tellement soyez pourquoi qu'est-ce qui est à la base de notre souffrance il faut kota na bozindo pana na papa pana na mamotuna. Maman vous habitez, mon bal na pona lingaka yeti. Na ba famille musoro mwana mobala bota kate na mwasi bazu petit frère.
bazo côté na ndenga ya chobo akota kana semeki biloko wana eza ebele epa na biso baafricain mais yango ozomona bondoki eza développé mabe eza développé mwana na botami ndengana aza na esprit moko ya nervosité parce que ata opekisi ya koyoka te makilo ane kokomisa ekambo koyoka te akoti koyoka te bozomona baesprit ya bakosimaka bamashete ya biloko nezokota babotaka na babalabala yebisanga bato ya maboma baboti bana bango mibale liboma na liboma bakotana baboti mwana na fulu mwana na avenir na ye soki aluki kristu ya okoma ndenge boyeba meme nde toza kokuta mutu mosu aza awa baboti na papa na ye mwa mutu ya liboma akanga mama na ya viole ya suicide mais mama yebe loko na bomba ko yebisa mwana na tande na bota yo boye po mwana lukata délivrance rien abobi Alléluia amen kala soki moto akeli balaka luluma ndeko na ya mwasi oya koli bapesi ya kena yana makamoni bala ole ata ya akuti na mobali na ye bakobonga likambo wana balobi nini tosesopeli bala ya bondoki déplace vanda est-ce que réellement oyebi lolenge babota yo papa na yo apesaka masanga akufa na nyunga libala siko bino bana bakovivre na nsima bokoma bene baboje apurano bile ya bandoki soki motu babali ye na voie normale aza na autorité même likolo ya ba tolo soki batie tola mbula ebandi ya place ekotanga te mpo nani eza possible soki eza na tolo moko lidusu ekokota na ye te mpo na taxe yo me nazongisa yo soki moboti naza na bomoi zonga tuna ye abotaka yo ndenge nini soki mobali mwasi ayebisi mobali papa nakoyisama na ekoko ayebi nzambe akolimbisa ye te mais soki asi azwi azemzema ne kolongo me azwi mwana mais quelque part soki azwi kanda yayeli mwana azaka mwana na kati awi soki bano babotama ndenge bayebaka lisolo ndenge na nzela bitumba soki asaleli bilongo azayeli mpo oza mwana na ngati mwana makambo mwana komi koluka voisenema nzala esili est-ce que botama na voie normale mama waza okosunga ta mwana na te ndenge mwana na bota sina betami papa moko aza lelo conseiller ya président de la république conseiller ya président de la république to bana kokende kobondela na ndako ni chaque samedi na matongi papa suki ekolabi samuel veye me coiffe nabongisi esuki papa tozongi na ndako tosali pri tosisi to déjeuner ana mwana ntsuka na ye azaka na 3e graduat à l'époque baki Afrique du Sud baki France bataboli parce que azaki mokonzi monene itex esimbi te mwana na abelaka ekomi mokolo moko nzambe areveleka na prière papa maladi ya mwana osource eza yo tala ntango azwaka zemi atutu ezalaka mama azalaka na zemi mama ewi kaka ndenge nzambe alobi tokomosola mama na papa mwana na mopati mama alobi tabi ntango tozwi ye na ndako ozomona tobanda kolala ndako tozwi linzanza tosi totongi ndako totie tolo me bafenetre eza te tozwi manzanza tosali tokangi totie banzete nga na ye kozwa zemi papa atabi ndako boye vie eza malonga te na zemi tolongola zemi nga na bina kolongola zemi te ngala mapapa tobandi bitumba mwana na ekobota papa ekobota mwana mwasi papa ekopesa mwana bolingo tinengo tuki bolobe loka neza bon papa bi zemiana banda mokola liboso na ibata mama ko na zele tile mwana na botama nazaki ne sebwa mama ti alors nazo retirer maloba nanga parce que mwana nga na tangisi na polisi a communiquer na graduat mais na bosali onga na loba a renoncer à salut offrande au bonde
Quand vous aussi c'est la prière. Papa bien nazo mais Afrique du Sud a ça la contrôle. La qui en Afrique du Sud la zone va dire azali sous maladie. Chile. Ce qui nous a révélé que loko wana. Mon bali abali mwana mwasi wana. Mbado linge ke debana. Ako sala bo. Ya mozo mwana mibali musubazo sala bo na. Lelo mwa lobi mwasi. Lelo po. Njoka de mwasi wana lo linge babote na malamu. Mon bali abado asi abali apesi mbonga zo nyoko mana ba dépense. Surtout ça na mwasi faut tout na bien bien. Yango ko bala mwasi soko yebi ye. Ko kufa au nom de l'amour te. Utalika bote boy mwasi yoyo. Babalaka mwasi babalaka bizaleli. On a soufflé. C'est mon doigt kanga. Amen. Ozoto na kona ba parents na yebi ba parents ngati so ngaka ko pusa na bala o ngeni ba parents o yebi te. Ibala ba sala ngo na ngira ba parents. Yes. Faut ça la foro ye papa ata lo lege de oye papa na nga se ndaka mama na nga koma na États-Unis boy il faut disoleza mais ba na yebi ba parents na nga. Aka so ba parents ba foto ba na mikeme to yebi ko zaka ba parents. Yes. Libunda oyo bakutine loko moko oyo evanda lokola mopeko à travers mboka na bango bayebi te soki aza mwa yango ozomona Ruth po atwa libala il faut aluka délivrance. Yes. Ruth ntango aye kokutana Naomi asatache na nzela bokilo na ye azwi déclaration bato na yo bazokoma bato nzambe na yo azokoma nzambe abili aza na posa abima na loi libota niye wana ya bamoabite kwa yebi ke soki bongo eza impossible nzambe na yo nzambe bato na yo bato na nga isiko koza isika nga na koza donc asali alliance na moto azaki na Christ directement loi na ezappliqué ntango atie boaza yo kosani ayekobala d'ailleurs même bana mibali wana bana mibale machino na nani bakuna kichon bakufaki na loi bamoabite bana mibale ya Naomi bato bakomi bango eza bana wana ba Moabite loi na bango parce que bango parce ba yobi que un Moabite na Israélite bako sangana bako basali libala directement le iwo frapper bango oko kufa likola mwasi basi batia mwasi na bango abutu na ndenge na bango yo sans le savoir au côté de rabo omona to bali mwasi makamone sumusalo mukoloso bala mwasi lobi na tomba longolo na musala boyoka te soso salemi ko mwana mwasi na ndoki anaki ndoki te de fois makine zo tabola likolo na yi lolenge naissance na yi eza malamu te owola miroir te ape mwasi katina tie ekosa lelo kote bote kontaka te luka Kristo yeba vérité ya vie na yo naza lolenge okokeba osala blague te ngana kitoko ozosala kitoko na kitoko babota yo wana na lufu babo tuna bato bakende ya lufu bayebi so Mwana lufu. parce que lufu ese ezala Jamais. awa frère sœur nekende na lufu oyo avandi oyo frère na se bazosuba place moko oui vieux eleka na lufu ya bwana tuwe babota na maswa isemino bazwaka na maswa papa otala mokila ngo ndenge okende ata kosonga biloko na mbanda koke na mbandaka na nzelo bali Batindaka mwasi mombongo te. ntango okomi na maluku libala esali ekufi me ozongi na ndako nanani na mokumba wana alaki babiloko na libumu mpo libumu eyebana te nakoya nakoluka papa mbala moko koyebaka noboka ndenge nazongaki na voyage nzoka nde eza ya papa moko na masuwa papa na yo azaka oza na ndako te papa na aza komanda ya masuwa Kamanda. yo papa na aza papa na ya pusu na kinkole mama aza na kosa aya na besoin ya mbongo bongo na kolia ye aya moto apusu azopesa ye aye na ze na sundoli oyo aza na ndako mpo ye ayebisaka na kezando nakewi koteka yo tika osuka basali Ézéchiel chapitre 16 pour verset 1er à 5 Ézéchiel 16. La parole de l'Éternel me fait adresser en ce moment. Ézéchiel 16 pour
Fils de l'homme, mwana moto fais connaître à Jérusalem ses abominations. talisa Yerusalem bambeba na ba Eza ngire ngana yawa kat Samuel. Talisa bana Samuel mbeba na. Alléluia. Tala. Na ba perul mo na intérieur. Omoni sero ya zabi boso ser na biso Deborah ndenga za. Soki alingani na mobali mwana mobali ba parents bazo boye. Omoni ba yokani. Basali bakanga bakimi tango bakokima bakei suka suka kuna bakei akikozwa zema azozonga na zemi tango azonga na zema bapana minoko esali ekangami bakoma oya bakoko meme aloko esi eloba kaka emobeni ezeki yebisa peuple na nga Jérusalem mbeba na bango po bango bayebaki te yokali bible ezolo mabe na bango ya soni par ton origine uta esika yo et ta naissance tu es du pays de Cana. mboka mbotama mpe lolenge na ezali ya Kanaan. Boza lelo na Jérusalem mais source na yo ezali ni Cana. Cana bana nani bana lota botaka mwana lota botaka azwaka nini azwaka malédiction mpo na nini amonaka bolumba papa na ye ya lakelaka ye so yebisa bango lelo bakomi na Cana me bakutisa na origine na bango baza banani baza na lelo baza na Jérusalem origine na bango eza Cana oza na kinwa origine na yo papa na yo ayilibaka mwasi na intérieur baye na maso baye kosinstalle na kina balaka ye nde baye kobota yo kinwa mais kinwa oza na vie ya souffrance kolo mwana na mboka azoloba ye mobali na babonga to ntango okobonga mpo oyo oyebi Yesu soki borepare te nana tala ata oza na États-Unis ata oza na pays nini sololi na mama moko avant-hier oyi paster naloti ndoto naza moto ya bakongo naloti ndoto naza na matadi nakati ya matadi mobali aye koluka nga libala papa na nga bete okobala mobali ote na sutuki elingi elangisani atune motuna okite bakongo ça fait combien de temps abi nakita ye matadi lelo nasali 23 ans mpo nakenda poto naza na age peut-être ba 13 ans mais sur 13 ans ozolota ndoto ya matadi nde papa na bino na matadi azalaki papa na biso azalaki na mbongo ebele est-ce que oyebi otina mbongo ya papa na bino azali na biasi akufa kabi papa na bino mbongo esalelaka baetoile est-ce que ozo comprendre moto asi akenda nayi kotuna ye moto obali abiso nazwi kaka mobali boye tozokabwana na eloko moko ya rien kaka boye mo incompréhension moke mo nandaki kala mobali libala ozalaka na matadi te nabimi oza na matadi libala papa se atelemi oluka délivrance te luka délivrance bachasse papa na vie na yo après komona makambo osala ebongi yo ozala oloti ndoto ozomonango nyonso normal ezaka ndoto Jérusalem mboka bino boza lelo papa désiré lelo oza na kina masina mais origine na yo wapi ozongi pli lo na naissance papa na bino papa abota ye abalaka basilisa papa na bino aye kobota bino na basili siko bino bana soki boluki nzambe te bokotaka na lokolo wana te lokolo wana ya gauche kende na bandako mosotuni oyo yaya nanga oyo yaya nanga mesiko te ya aza mama mosusu te ya aza papa mosusu ye mpe papa mosusu me bango nyonso baza 5 papa mama soki otuni biloko ala euti na origine bamoabite na baamonite yo oza na ngambo nini nyonso mibale ngambo ya tata amonite ngambo mama moabite soki okobika ndenge ngata na mona baparent na biso te baparent na nga na mona bango te kona kutana ene na biso babetela nga lisolo ya famille eloko ya liboso natunaka est-ce que papa abalaka mama na mboka oyo aza ene ayeba bie abalaka etala bona atikala na tete ya eloko ya taba ya dote te me taba wana eza nini
topesi droit na ya taba bana na yo nyonso baza na pouvoir na yo mais soki opesi droit na ti ezaka danger abenga ngole donc obali mwasi na dot normal après oye kopesa droit na donc osombi na mwasi na bana na yo bakomi na pouvoir ata ba mwana na akufi famille ya mwasi no moto akoya décider likolo na bango o mwana na biso boye ko rien so papa pesa mboka ti opesa droit na tellement pesa droit na de bale mwana mwasi vous comprenez yango na sanga ya mwasi ti lelo abakie na droit alors il faut ba parents baza na bomo tuna il y a des fois papa tambolaka na mille po na yo azaka na toute naissance na yo azolo baka malo na sali ils ont affecté vie na yo moi bonga exact mais nous avons auprès de nous Jésus-Christ. Effacer les tableaux. Il y a effacé les ordonnances et les lois établies. Yes. Golou. Mon peuple est péri faute de connaissance. Pourquoi est-ce que vous avez dit connaissance? Encore bébé Lissus. Yo a monite yo mwabito za loba na zingolo na pokwa lelo. Ata uzokuya goloba yo botama na kichi didi. Yo botama na inceste. La bota yo na viol. Alléluia. Et ça n'a pas na trouver ngolo. Alléluia. Yango zo mona di bale pana eza passe. Identité wana influence ya ba mwabit. Bango ba kokota na ndaba libala. Vieux à drôle, hein? Vieux à drôle. Na sina arrangea couple moko di kaboka na solo ko. Ndeko mwasi aye na ndako akomi na se. Pour ba sauver vie na kata libota. Yaya atiki leki liba. Atiki yaya leki atiki. Yaya atiki leki liba yo continue na mobali yake. Ata cédé bongo papa. Place. Asaka ade. Hein? Na tuli. Na ba famille mususu mobali abali mwasi akufi. Bazwi leki na biyo salani. Continuité à mariage. Awo bazate. Bana ya continuité. Na tuli bazate. Mwana liboso, mwana ya mama kulutu. Oya yeko banda libota, aza mwana ya mama le. Mais on se met balé, bazatata. Wana bota mena mama kulutu, wana bota mama le. Lokola wana enchaîner mariage. Au soto. Mutazo, eza monté kwa famille na biso. Bible lobi, tout pouvoir m'a été donné, je voulais. Et ça se bocote. Aliko sala prière na poko alelo kete na prière avec efficacité na yebi façon na bota mamso yebi sa sembla so na bota mana nzela so na bota mana na mutali boma so ki ndenge mais lo lenge nyonso na bota ma ya mabe o lelo zo condamner vie nanga elongwa pona zwa nzela ndenge ruita zwa nzela malgré bota mana libota ya nécessairement à cause d'attachement. Na liga attachement pas ya parole o efungo la vie. Efungo la nzela na. Amen. Malédiction longo koma. Ba totangi na Néhémia watango bia oh bango bazwa ba moabite ba ye bazwi ba utiliser Balak pour maudire biso tout ça mais Dieu a changé la malédiction en bénédiction. Tika na poko le nzamba bongo sa mabeno malamu. Et longo no se petit so mabota. Vrai papa babali yo mais vrai papa a invité pour yebana kate mais mutaso la ta veste zanani faux papa mais vrai papa dit que moi na nazala mwana na sikazo sani mwana na ngabani na ngabenga ngate na insister te a muto ala ti veste abonga total et bisanga kozo nzela ndenge eza ko dokite makila na ni peut-être yo pe problème so subiri yango tellement précieuse bonde la nakanda koleki satan te tozota mwana koleki satan na lobi telema to sambela yo moabite na zolo bana yo
Moi, bito telemato bondel. Na monite. Alléluia. Alléluia. Ce que je suis biloko na bikolo, ils ont problème na yo. Hein? Lelo, ma famille qui les ont continué, lelo, ma yebinza, ma continué, bazate.